Le 16, le 17, eza jour oyo musée akufaki. Elle dit qu'apenda kosala la conférence de presse ya makasi. Procès kozala na stade de martyr. Tokoyeba nani abomaki musée. J'ai même ma main à couper. Le tombeau est vide. Na palais de la nation. Tokende biso nyonso. Na bengi Trump. Na bengi communauté internationale. J'ai même ma main à couper. Tozo ba combattant nyonso. Tokende na palais de la nation. Musée aza na kati ya tombeau te. Musée ressuscité. Tombeau est vide. Est-ce que vous grâce? Nous devons tirer attention avec le Mbororo. Le Mbororo doit quitter le pays. Mbororo toyeba bango à travers Banzolo Milayi. Na ba mino ezobi malibanda. On doit tirer attention avec le Mbororo. Yango loki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko antombolo mo mai alobi abandi autopsie ya ba général. Oyoti yango te. Ilunga ilukamba c'est un cowboy fatigué. Un cowboy fatigué. Tel même elongi na ye. Est-ce que papa wana koko comme ministre? Ngai ti lelo na sekisaka yete parce que na mona ka cowboy fatigué. Hein? Un cowboy fatigué. Hein? Banomaki akono bakolongola ye. Azala lokola Jisi Nyangi. Oyo azana kati ya libumu ya kamere. Lelo kamera komi ventripoté patron. Tala ventre. Soki avandi bo Jisi Nyangi azo minyolosa. Nazo senga na Jacob Kabeya. Minyolosa na muto abomi. Merci beaucoup. Sikoyo awa Tielanga Elviso longo kasongo libumu eleki munene. Azo travailler te. Kasongo azo lekisa couvre-feu. Bato avandi na ndaku ya azo lekisa ba libanais ba indien. Bazo leka bazo mela masanga. Libumu munene akosela loko te. Tielanga Elvis. Bo s'abonner massivement nde bo s'abonnaka. Parce que caméra onde muto salingai. Bo s'abonner massivement, bo landaka biso tout le temps. Mbote na bandeko balandi nyonso ba Holanda biso partout na nzela ya Congo Mega News. Mbote na bino tu bandeko na biso ba internet nyonso ba diaspora pi mboka mbo ba Holanda biso na émission oyo. Mbote d'abord na équipe technique na pesi mbote na PM Mbemba na sima caméra BM Bravo pi mbote na PM Mande moko mokolo ya Congo Mega News moko ya chaîne oyo présentant émission Parlons du Congo présenté par moi Platini ya la NASA na 11e mairie na siège ya IDPS awa nazali bongo na président Gilles bato nyonso ba kotalaka na internet so akobimisaka ba vérité makambo ebele kolanda na politique na biso na ye tokosola makambo ebele tokosola makambo ya union sacrée tokosola makambo ndeko Edika Pen o abimaki lobby tokosola na ye makambo ya ebele etali politique guerre na est na biso bato ba kolongwaka FCC ba koyaka union sacrée pour na intérêt nini pour na bit nini to pour objectif nini tokosola na ye makambo ra nyonso na kosenga deja pia Mbemba monisanga président Gilles Mbote na yo Mbote papa journaliste caméra oyo nalingaka mingi. Merci. Caméra oyo bundi kombe belé na yo. Oui. Caméra oyo bundi makasi bango nde ba epole biso na sepeli lelo na kutani na bino to solo kitoko pona makambo etali Congo. Président Gilles tokobanda d'abord na sangwa mawato yebisa bandeko ke IDPS ezana mawa et perdre de moko ya bino bouti fraîchement matanga mais tokutani pasi wana to douleur wana boko partager ngonde ni nande ko monene o atiki biso. Merci beaucoup lelo to partager liwa ya président Jacob Kabeya aza coordonnateur national ba parlementaire de nyonso monde mobimba oyo azalaki nommé par Etienne Tshisekedi wa Mulumba lelo atiki biso que son âme repose en paix atiki biso pourquoi to sala coalition wana tokanisaki ke to sala coalition na batu ya malamu nzoka to sala coalition na bandoki batieli ye poison auti ko kufa poison liboso to sali tout elongwe deuxième poison to ebite soki muto amuselekete allez ezuye bala na politique boko bomana kaka na poison comme le rôle à moi rythme batu bako kufa na poison est-ce que soki bozana bitumba na politique il faut bokota na nzela wana yango tozolinga to changer politique biso ba parlementaire de buto komisi politique comme politique ya humour politique ya koseka politique ya bato bavanda banda bazo seka eza politique ya kozwa poison ozotiela muninga l'homme est sacré muto okolongola muto na mukili ta par nzambe lelo bato komi kolongola bato na mukili eza litumbu munene yango nazoyebisa
ba bourgmestre nyonso ansele o nyonso asali mabe Jacob akota na kati ya libumu na ye ovanda na kati ya bourgmestre o abomi yo o minyolosaka azala lokola Jis Nyangi oyo aza na kati ya libumu ya kamere lelo kamere akomi ventripoté patron tala ventre soki avandi bo Jis Nyangi azo minyolosa nazosenga na Jacob Kabeya minyolosa na moto abomi yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Président. Je suis content de la politique. Il faut y avoir vraiment na moi moulayi. Président Gilles, Union Sacrée. Union Sacrée, Batubaza Koloba, Batubago Mona, Union Sacrée, comme il la blanchisserie et le vin de Kofaï, le discours il y a 30 ans. Union Sacrée, comme il la blanchisserie, le Rota Bato, Baoutina FCC, au Bino Kabonina Bango, au Bobenga qui Batumabe, Badako bloqué Mokonzamboka, Bokabonina Bango, les loyaux. Boyiba yeli susu bosangani botongi babengi union sacrée ya nakoyebi soke union sacrée eza marmito ya état de droit ya mukishi Tshisekedi wa Mungulumba asala union sacrée depuis kala lelo ekomi siko na esprit ya mukishi o nyonso bazoya tokonyungula papa tokonyungula ozoya na union sacrée bien sûr mais nakoyebi soke rapport de mamping ezali rapport de mapping ezali opération oyo ko frapper mutu nyonso kokota na union sacrée soyoki mende la mbere lobi na yena union sacrée mais kombo na ye ezana rapport de mapping azokende ko tena mo toyoki nani Mbemba Jean-Pierre Bemba aye pa na biso toyambiye na maboko mibale mais rapport de mapping eko longola ye directement tomoni papa oyo Roger Lumbala bakangiye. Merci beaucoup ngana sepeli nde bakangi Roger Lumbala. Pour Roger Lumbala yebisa bato bazo vanda na CNZT bazana ba sapato toboka bakotika ka ndengo wana alobi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atanga classe T aza patin lelo muko antombolo alakisi vu à tout le monde que azali muko antombolo mo amai wakaninda le grand mukishi que oh yo azosala musala kitoko Président Gilles kozolobaka bongo ke awa bino bokobongisa bokosala boye bokozongisa boye mais bato bakolobaka bokomi déjà na matata na makelele ya kobundana na présidence assemblée nationale bao bakowelaka primature bao bakolingaka présidence assemblée nationale est-ce que boye union sacrée ezali kaka mpona kowela intérêt ya ba poste to kokabola gâteau to pe ezali intérêt ya bana mboka oyo balukaki mokonza mboka lobaki tosangana totombola mboka na biso. Merci beaucoup mokonza mboka mwana mayele Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moko antombolo alobi union sacrée boya biso nyonso totombola mboka tokende liboso. Mais na kati ya union sacrée nani tobandi musala te tozomona ke tozana babongolo misu me mwene baza na kati tokonyungula kinyungula ezali totie bahati lukwebo topesi 3 semaines akonyungula papa komona pasite eza déclaration bato bazo déclarer tokoti na union sacrée mais tokonyungula mais bokoyungula tango nini parce que déjà bokende na maponami ya président de l'Assemblée nationale koto bakowelaka yango ba misusu kutu bakei plus loin na ba réseaux sociaux balobi ke le président AI ndeko Jean-Marc Kabundu aza ko soutenir ndeko Liao koto bato ya ensemble balobi bango pe il faut bazwa kaka esika wana ezo koyebana te guerre wana ekouta. Merci ndeko nangana koyebisa ke guerre zate union sacrée za marmite ya UDPS guerre zate parce que ozomona communauté internationale a yebisa nini bato nyonso bakokota na union sacrée bazala main propre lokola Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mais tomoni neti moto neti Moïse Katumbi Chapwe baninga lelo sazoya azana Kinshasa sazoya pa kutana déjà lobi akutana na ba député akoyebisa bango na ba député na bango soki basali maseki tokolakisa bango ke Moïse Katumbi Chapwe aza vendeur d'uranium oyebi yango te biso nde tolingi tobomba ye Moïse Katumbi aza mundele soki Jules abandi kotake ye esili akanga munoko na ye Moïse Katumbi aza mundele aza vendeur d'uranium tozilingi tobomba ye alingi alwakisa bisaleli ya mabe soki balobi bakolongwa balongwa ya encore grand temps balongwa bakende union sacrée eza ya bacongolais 100%. Jean-Pierre Bemba aza berigérant lelo toyoki balobi ke rapport ya mamping Jean-Paul Bemba batangi ye sakokende mais lelo ndeko okutana na mokonza mboka lelo soki okebi te basolola mpona bapoint final babongisa ndenge nini bakokabola makambo yango. Merci beaucoup tolobi bakokutana union sacrée eza partage te ya gato soki ya tie na mutu na ye ke eza partage ya gato amikosi
Gilles balandaka ye mutu nyonso muko antombola landaka ngai d'ailleurs nazo informer yo ke muko antombola silisili na cinquantenaire azokende Israël babenge na Israël ti lelo journal lelo azokende Israël tokokanga batu nyonso basali mabe o basali crime contre l'humanité somoni Kabila batu FCC ba yebisa Kabila ke umela yonde lelo balobaki ke to signer fidélité ya loyauté. Qu'est-ce que signifie loyauté? C'est-à-dire na kokufwa na Kabila kasanjaye wa lobaka kende kokasanja lobaka ke ye na kokufwa na Kabila kufa lelo tomoni bango nyonso ba ye yango bakolobaka pa ndeko failu ke comme le roi blanchisseri ndeko te biso tolobi ya balobaki loyauté to kokufwa na Kabila lelo Kabila ake Lubumbashi bango batikali awo na bengaka bango ba Corbière pona nini Corbière kenda kotika Mobutu Sese Seko na Maroc lelo bakundi Mobutu 3 personnes. Baya musée lobi la guerre sera longue et populaire. Mais guerre comme qui nanda kuna ye akufi individuel to la mukina tongo mutu elali na meza. Bana wo musée ya bisoni na kati. Mais na sepela ki na idée moko musée loba ne jamais trahi le Congo. Tozana ye parce que lutte na ye Ibrahim Kabila azo continuer. En passant Ibrahim Kabila, merci beaucoup. Aza combattre Ibrahim Kabila tokene mbala moko na makambo ndeko edika pen ba gracier pa mokonza mboka ndeko Ibrahim alobaki no alelaki na mokonza mboka bimisa noko oya bandai ko benga noko na ye lelo ndeko edika pen bimi esengo wana eza ndenge ni na mitema na bino po bino nyonso babundaki komba pour que bandeko wana bazala pe libanda. Merci ndeko journaliste oza mituna kitoko makasi edika pendo abimi lobi soko talaki okomona cortège na ngali boso edika pendo toketima campagne pa na ye a pas de caméléon pour ya kosakanate les combattants avertis o babundaki na libanga babundi na biki ya 100 francs na papier ya 100 francs tozalaki wana bato balobaki ke Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko antombolo aza patin balobaki aza na force te lelo étiquette lelo abimisi edika pende ndenge nini est-ce que tokoloba ke lelo ndeko Félix a gagné bitumba wana po babengi na bakombo ebele patin placebo et tout balobaki na ye soko za makasi bimisa dio milongala bimi soko za makasi bimisa ndeko Frank dio bimi lelo babaki soko za mobali ya solo bimisa ndeko lelo tokoloba lelo pona bino zali esengo to bitumbo bolongi ndeko journaliste za esengo ya kosakana te za bitumba oyo tobundaki ya état de droit tolakisi ke véritable état de droit elali na muko antombolo mwa mai wakaninda le vieux propre le vieux mukishi oyo azosala musala kitoko yaya somoni lelo tozo promettre ba congolais bakosepela train ya très sophistiqué oyo papa Kyungu a voyagé qui depuis mercredi kolongo Lubumbashi ti Mweneditu train VIP biloko akati bukolia ofele kolala ofele ekei ya sika lelo muko antombolo asombi bis ya ba prisonnier ya kitoko bomoni yango lelo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asombi 5 bateaux na 5 bateaux wana premier jour bateau et produire 100 tonnes de poissons 10 tonnes ya poisson 10 000 tonnes et c'est sengoté et sengo deuxième jour bateau de pêche na Tanganyika et bimisi na ba mami wata et na Congo to kolela ba mami wata na batati wata ezobenda bango nyonso libanda eze sengote président Gilles lelo yo bato nyonso bakosenga ka réouverture ya dossier ya musée Laurent Désiré Kabila bato ebele bakoloba yango ba ONG ya ba droit de l'homme balobi il faut kozongisa dossier wana est-ce que soki lelo bazongisi dossier wana ekozala ekoproduire nini to pe ekopesa ba effet na yango na makambo nini parce que bato balobi ke ndeko edika pe ne pas azalaki elongo na bato basalaka makambo. Merci beaucoup journaliste na moni ozala retard na yebisa yo le 16 le 17 eza jour oyo musée akufaki edika penda kosala conférence de presse ya makasi procès eza na stade de martyr nazopesela yo yango bato babenganga prophète de la nation mpo ngai na avansaka procès ekozala na stade de martyr tokoyeba nani abomaki musée j'ai même ma main à couper le tombeau est vide na palais de la nation tokende biso nyonso na bengi Trump na bengi communauté internationale j'ai même ma main à couper tozwa bacombattant nyonso tokende na palais de la nation musée aza na kati ya tombeau te musée ressuscité tombeau eza vide est-ce que bo gracier wana te po bolengisa bandeko ya FCC bakolobaka ke boviole mibeko ya mboka na balolenge viole te ngai na lobi
bakundaki musée wapi na palais de la nation bokende tofongola tombo eza vide tombo batoto ya Katanga batoto Matipisha batoto Likasi mine mionyesha mukaburi musée ashina mukaburi twende shie bote ku palais de la nation tufungule kaburi musée anafufuka ashina mo mukaburi azate je même na couper soki tokei na Trump tokei na communauté internationale soki musée azana kata tombo bakanga ngai mais soki azate bakanga Kabila po Kabila atie kori ya musée wapi iko wapi président Gilles Bandeko FCC ba kuganga yero nyoso ke président nommé informateur na violation à constitution informateur fa ba nommé na ordonnance comment boko nommé na communiqué et puis ezali na kati ya violation à constitution toko violer ndenge nini ba yebiso ke le président il est le garant de la nation de bon fonctionnement oyebi ba article nyonso constitution informateur bano makaye na babiloko na bino bozolo ba wana te tuna professeur Mbata question wana Luka professeur Mbata otuna ye question wana akoyebisa yo ke nous sommes en ordre toza to violer constitution. Est-ce que pona bino ndeko bahati yazali profil ya malamu pona ko tia informateur ndeko bahati o bo traiter ki pe na bande ko FCC longo ndenge moko ba gérer mabe 18 ans gestion na bango ezalaki calamité et puis ndeko bahati o FCC buaki lelo bino bolokoti est-ce que profil wana eza ko mettre bino à l'aise que osala musana ngo bien. Merci beaucoup ndeko na ngai toza na kati ya union sacrée tozo belela ba généraux tout o baza ya Mobutu baya tosangana totonga ekolo sina belelaki lelo toza général Kalume azana Kinshasa lelo général Munene azana Kinshasa lelo général Obino na iboka na kate Ngwanda place ozali yeka tous les généraux bazana Kinshasa wa bazokota na union sacrée pour tosangana totongala ekolo tobengi batu nyonso bakima ba diaspora bazonga sozo mona chaque jour ba diaspora bazoya na ndaku nanga bato bazotuna mais aza nani ba diaspora mi ya ba bogar bazo chaque jour na ndaku ngai na komi western nyo eloko pamba pona nini parce que tozo sala état de droit tobengi si batu nyonso bangono ba ye vous comprendre lelo boketo premier azoya Marie Paul azali awa batu nyonso na ba musicien bazali awa lelo lobi ba généraux bazako ya tokeni na likambo ya est guerre na est eko silaka te wezare mokonza mboka lobaki akovana na est akovana na bandeko wana mokonza mboka lobi guerre wana eko sila deza yango batu bako kufaka mokoleleki ba hélicoptère ya FARDC mibale ezwi likama mokoleleki awa lobi awa bauti koboma kaka batu bako kufaka batu ya est bakozwa kimia mokolo nini na nzela programme bandeko na biso nyonso ya est bozala kimia président Gilles lobi bozala kimia to te base ki jekuna oyo ki force ya États-Unis d'Amérique kiti kimia se koti sikoyo to récupérer FARDC eloko makasa récupérer 7 villages soko oyebite 7 villages na minute oyo muto asala ki massacre wana to yebiye eza Ruberwa ki Afrique du Sud bakanga ki est depuis lobby na Afrique du Sud alingaki kende États-Unis bazozongisa ye lobby awa dimanche Ruberwa kozala awa bakangi ye déjà kozala awa Ruberwa yende mutu asali massacre ya le 31 babomi 22 personnes bazokanga Ruberwa bakangi nani rapport mampinge kokanga batobele oyoki Kabila lobi gestion de l'insécurité ye wana komi na frontière ya Tanganyika alinga kende Tanzanie mais rapport mampinge lobi place nyonso belligérant place nyonso Kabila kokende bakokanga ye accord cadre ya Addis Abeba bakokanga ye bakoyana ye Kabila sa place n'est pas ici sa place c'est Guantanamo. Il a fait 4 crimes contre l'humanité. Crime à génocide, crime contre l'humanité, crime de guerre, crime économique. Mais crime on y est lobby et moni présence à militaire rwandais na mboka na biso, on y est lobby qu'il faut que sanctionner Rwanda. Est-ce que toko loba que guerre wana ezo ko bunda maka ezali ba pays étranger ndeko bundisa ka biso? Merci beaucoup. On y a en retard. On y je mets en garde Guterres. Guterres je te mets en garde. Yende mutu le 31 bamoni Monesco azopesa ba rebelle maminduki Monesco wana tosengi une année akende esili pona ye biso tolingi brigade spéciale ya États-Unis d'Amérique tolingi ba israélite yango yoki Félix lelo azokende Israël pona ko signer protocole lelo na 18 heures Félix na Israël azo signer protocole d'accord ba israélien bazokita ba tuneso bazokita
en tant que décideur du monde. Oyebi te que Félix a commis babengi na G20 G7 babengi a commis décideur du monde. Na février awa tozokamba Union africaine. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Ntombolo a commis président de l'Union africaine, a commis président de Brazzavillois, a commis président de Ghanéen, a commis président de Zambien, a commis président de Angolais. Tala Mukwa Ntombolo Moamai. Merci beaucoup papa. Gilles, sur la moquée makambo Assemblée nationale au bako lobaka 12 millions mobimbo basengi pour na kosala session extraordinaire. Entre-temps na 12 millions wana enseignants bako futa mate, ba fonctionnaires de l'État bako lela, ba soldats bako lela, mais Assemblée nationale esengi 12 millions pour na kosala eloko wana. To ninde kombusa rapporteur alobi ke ezali na kati ya règlement d'ordre de l'Assemblée nationale. Pour na bino bako réduire to ba tika ngobongo pour 12 millions eleke belé. Biso to yebisaki bango awa kabunda balongola ye parce que alobaki faut au moins 7 millions. Balobi te eza muke balongoli kabunda lelo balobi 12 millions. Ozomona te sont des antivaleurs. Yango yoki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Ntombolo moi mai wakaninda le grand mukishi atindi Zila Lingete oyo inspecteur général de finances à sa côté des jeunes assemblée depuis l'obé yaki na assemblée audit bakokanga man désordre Zila Lingete place azali bravo soki tozalaki na bato oyo lokola Zila Lingete soki tozalaki na 10 personnes 50 personnes lokola Zila Lingete mboke se bongi asa déjà à sa côté na assemblée makambo zate kimia okopesa nga raison tozokende malembe tozobimisa gouvernement oyo ya union sacrée kitoko oyo kozala dirigé par vision ya Mukwa Ntombolo Moamai. Premier ministre pas boy ko kenda boy ko démissionner boko zela ka bo sala motion mais ko simba te koto bande ko FCC balobi ke baza majoritaire ti lelo na ngona yebisie ordonnance oyo nomaki ye yango ye kolongola ye ilunga ilukamba stanko boy fatigué tela même elongi na ye. Est-ce que papa wana koko ma ministre ngai ti lelo na sekisaka ye te parce que na mona ka ye ko boy fatigué hein un ko boy fatigué hein banomaki akono bakolongola ye kaka place à côté là qui est mais d'ailleurs topesi peut-être 48 heures soki alongwe te biso tokokende indende tokobenga na ye na makasi aza ko boy fatigué. Merci président Gilles de revenir sur la souka tozaka na rubrique moko wa okotala caméra na biso soko kopesa message moko na mokonza mboka to message na ba diaspora to bana ya mboko bakolanda yo mingi pe na bandeko na biso baza kokufa tango nyonso na est ya mboka okotala caméra na biso pe kopesa bango message. Merci beaucoup Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Ntombolo Moamai wakaninda le grand mukishi. Merci na wo nyonso sali pour na peuple congolais parce que le lot tozaki na ba bis te to komi na plus de 450 bis. Bazo tsango na terrain kala mingi te awa bato bakotambola bien. Merci tozalaki na train te lelo tokomi na train ya VIP. Merci tozalaki na ba avion te tokomi na ba bateau de pêche oyo esali premier tour 10 000 tonnes. Deuxième jour ba extraire na ba mami wata babimi tokokalinga na ba mami wata. Merci beaucoup na ba diaspora nyonso bozo soutenir ngoi tala musala na zosala makasi. Sans bino tolinga to vivre te lelo avec ba diaspora na komi na mutuka tala mutuka yango na telemi avec ba diaspora na bali mwasi alliance avec ba diaspora mbongo ekomi koya mena ko sepela na Mukwa Ntombolo Moamai lokola ozo sécuriser biso ba combattant nyonso bazo misala na janvier ou février ba combattant nyonso ba se retrouver to conserver pouvoir na biso parce que tokotika pouvoir ote timu koloyesu masi. Message pour bandeko bana est mboka na biso ba okufa tango nyonso. Merci beaucoup na bandeko na biso nyonso toza na bino diker ba bazolela bana nyonso Goma Matipicha wapi Goma Mobimba bana ya nani bao nyonso tozo tirer attention na bambororo. Nous devons tirer attention avec les mbororo. Le mbororo doit quitter le pays. Mbororo toyebaka bango à travers banzolo milai na ba mino ezobi malibanda on doit tirer attention avec les mbororo yango loki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Ntombolo Moamai alobi abandi autopsie ya ba général oyoti yango te tous les généraux mboloro bakozonga epa na bango awa na kosepela na Mukwa Ntombolo atiela biso général John Chibangu atie déjà na Teniap sécurité nyonso
ya armée eza na maboko ya John Chibangu eza esengo te esengo na etikali sikoyo vila Kinshasa tiela ngai Elvis yo landaka ngai oteli ngai Chibangu na sepeli Chibangu azozela nga po apesa nga Chintu merci beaucoup sikoyo awa tiela ngai Elvis longo Kasongo libungu eleki munene azo travailler te Kasongo azolekisa couvre-feu bato bavandi na ndako ye azolekisa balibane baindien bazoleka bazomela masanga libungu munene akosala eloko te tiela ngai Elvis merci beaucoup tiela général Kalume na justice mukontombolo na sengi yo justice Luzolo Bambi lutte contre la corruption batiela biso Luzolo Bambi po akokanga bato en désordre merci beaucoup badiaspora nyonso bao nyonso bolandaka ngai merci naza première na YouTube nazolia kitoko pona bino soki ezalaki bino te nalingaki nazala boye te po sabotage eza makasi na kati ya UDPS bakombata bazose retrouve te nakosenga na bachef nyonso ya UDPS botala bakombata baza na sa banzete bazozanga bazokata na lipa mobimba 2 personnes mai ya opire bazokabola me baza na pouvoir nakosenga na muko antombolo mwa mai lelo tala nde osali biso honneur na do ya Jacob Oye oleli na biso ensemble o reconnaître que ba parlementaire debout bazosala musala kitoko reconnaître bango pe bazala tape na aner bakende na ba service nyonso pona ko conserver pouvoir na yo muko antombolo mwa mai wakaninda merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était bien président Gilles, président du Parlement debout, président il y a combattant belé, moi na mboka o abundaka pe alobaka tango nezo pona mboka. Merci na bande retour Bolanda biso partout diaspora mobimba monde entier surtout bande retour bozana est o biso na bino to kabola moko po mosabi moko so za la face nto to mbeza la face. Est ezali pe ndambu ya nzoto ya Congo tango boko ka pasi biso pe to ko pasi poto ko loba to ko ganga ba mongongo na biso ko yoka na poto mokonza mboka pe ensemble ya gouvernement ezwa solution pour na bino surtout que to ko liki ya ete union sacrée yo ezali prenez na mokonza mboka le muso ko memela biso eloko malonga pour que esili sape kota kimia na mboka na yango na sengi na ba Chiko Sengo Shima ba Roger Luma ba mama Brigitte Monzaka Beya ba mama Pauline Chunga bo s'abonner massivement nde bo s'abonnaka parce que caméra onde muto salingai bo s'abonner massivement bo landaka biso tout le temps merci beaucoup numéro na ngai zakaka 081 57 24 609 parce que monde mobimba ba yebi numéro oyo batindaka Chintu mais le gros caméra oyo nazwi yango lelo 081 57 24 609 bo s'abonner massivement caméra onde caméra salangai lelo to zongeli yango lisusu bo s'abonner massivement merci beaucoup ba pasteur nyonso Maïmala na États-Unis pasteur Élysée na France ba pasteur Silas na États-Unis tous les pasteurs tous les diaspora bon s'abonner massivement à la prochaine bye merci beaucoup à la prochaine bye ndenge lobika président Gilles ngai na bino to monani mbalasima merci na équipe technique merci na Pia Mbemba merci na Bibem Bravo PM Mande boss ya chaîne oyo merci na bino nyonso bolanda ngai bolinga ngai Platini yala mbote kimia na mabota na bino que la paix quitte nos esprits bye bye.